Merci na bino nyonso bozolanda biso partout na Europe, Asie, Afrique. Mikonjoli yeyo, Canal Kin Télévision, émission nde bolingaka mingi, baréalité ya Kinshasa. Lelo tozali awa na Gombe, tozolanda ndeko na biso Martin Fayulu oyo azalaki na marche na ye le 15. Malgré tout, la police earrêtaki bango, epekisaki marche wana, mais lelo baza na conférence de presse na moko ya bakulutu na biso, Adolphe Muzito. Bakolobela nini? Mikonjoli lelo akite mino ya terrain. Ndenge tolobaka ke émission na biso, baréalité ya Kinshasa, bokoyeba baréalité nini oyo ve na biso Martin Fayulu akobetela biso awa. Toyoki makambo ebele, ye moko awa akoexpliquer biso yango moko moko par rapport ya ndenge toyoki bana basoda baporte plainte. Toyebi te soki akorépondre biso na yango awa par rapport ya baaccusation mosusu alobi na makambo etali chef de l'État na biso, Félix Antoine Tshisekedi. Tomekana kolanda nini oyo lelo ndeko na biso Adolphe Muzitu mpe na biso Martin Fayulu, nini balingi bayebisa biso lelo. Merci na bino nyonso bozolanda biso. Merci na honorable Jean-Marie Lukulasi. Merci na le King Ginjoli depuis Allemagne. Merci na mama Espérance Louvoiso Njoli. Merci na bino tout, papa nanga Panchito Njoli nde bozolanda. Tolanda lelo nini oyo ve na biso Mafa Martin Fayulu, nini alingi ayebisa biso lelo. Distingués invités, chers estimés confrères et consoeurs de la presse, comme vous le savez, Lamuka avait annoncé sa marche pour le mercredi 15 septembre courant pour dire non à une CENI politisée, pour dire non au glissement, pour dire non à la fraude électorale et pour exiger des réformes institutionnelles consensuelles comme préalable pour des élections transparentes et apaisées en 2023, donc les délais constitutionnels. Et donc, au terme de cette marche, qui a eu lieu, bien entendu, tel qu'annoncé le mercredi, après évaluation, nous allons devoir inviter Monsieur Jean-Claude Mwalimu. 16 septembre 2021 pour évaluer la situation qui a prévalu lors de la dernière marche organisée par Lamuka. Le président rappelle que la marche du 15 septembre a été organisée pour réclamer la dépolitisation de la CENI, Commission électorale nationale indépendante, exiger la tenue des élections dans le délai constitutionnel et combattre la planification de la fraude électorale. Le Présidium rappelle aussi que la Constitution, en son article 26, a institué un régime d'information en ce qui concerne les manifestations publiques et non pas celui d'autorisation, comme l'a déclaré sans vergogne le gouverneur de la ville de Kinshasa. En effet, l'autorité urbaine de Kinshasa avait été régulièrement saisie le 2 septembre 2021 par les partis politiques membres de la coalition Lamuka et dans une lettre antidatée, manifestement au 8 septembre 2021, et présentée en nos bureaux le 10 septembre 2021, le gouverneur de la ville s'était fourvoyé en invoquant la contamination massive à la pandémie de la Covid-19 pour ne pas prendre acte de notre activité, pendant qu'il laisse les activités de masse des partis politiques de l'Union sacrée et des méga-concerts se dérouler tranquillement à Kinshasa. Malgré ce comportement Irresponsable et discriminatoire du gouverneur de la ville de Kinshasa, les partis politiques de Lamuka lui avaient de nouveau écrit le lundi 13 septembre pour lui signifier le caractère illégal et sans fondement de la décision invoquée dans sa lettre antidatée. Le Présidium constate que le fourvoiement du gouverneur de la ville a été mis à nu lorsqu'il a déclaré publiquement avoir repoussé la marche au 17 septembre sans aucune notification écrite. Et l'utile comme mécanisme d'accession au pouvoir. De la même manière, nous avons résisté au dictat du gouverneur en maintenant notre marche à la date prévue. Surtout que le 15 septembre chaque année est une date instituée par les Nations Unies comme une journée internationale de la démocratie. Le Présidium félicite et remercie le peuple congolais dans son ensemble et plus particulièrement ceux qui ont bravé le relent dictatorial du régime illégitime et usurpateur de M. Félix Tshisekedi. Si demain Kabila décide d'adhérer dans Lamuka, il sera le bienvenu ou non? C'est la première question. La deuxième question, pendant la marche, il s'est observé une situation qui n'a pas été bien digérée par l'opinion, les insultes, M. le Président Martin Fayulu, dont plusieurs ont été visés. On s'est dit pas. On voudrait savoir les contextes de ces insultes. Est-ce c'était simplement une coïncidence ou c'était planifié ou ça n'était pas adressé à la police parce qu'il y aurait une plainte qui était déposée contre le président Martin Fayulu? On voudrait savoir un peu le contexte de ces insultes. Merci beaucoup. L'avis du président de la M. Kabila a une plateforme qui s'appelle le FCC. Nous avons l'impression que le FCC a la queue à l'Union sacrée et la tête chez Lamuka. Que ça veut dire? Les FCC sont pour la loi telle que adoptée par lui avec l'Union sacrée, soi-disant de la nation. Mais nous, nous sommes contre cette loi. Parce que c'est cette loi qui est à la base du problème qu'ils ont, eux, entre FCC et l'Union sacrée. Mais ils ont la tête chez nous parce qu'ils disent comme nous, alors que nous, nous rééditons la loi, mais au moins ils disent avec nous qu'ils sont pour les consensus, ils sont pour les réformes institutionnelles, dont celles en rapport avec la Cour constitutionnelle. Donc de ce point de vue-là, ils sont à cheval. Vous voulez qu'ils adhèrent chez nous? Non, il ne s'agit pas d'adhérer chez nous. Il s'agit d'avoir une convergence au minimum sur le fait qu'il faut revisiter cette loi-là. Ce qui déjà n'est pas leur position à ce jour. Et disons, très bien alors, que nous ayons une convergence sur les deux choses. Un consensus, et pour qu'il y ait consensus, il faut une loi neutre. Et si aujourd'hui, le FCC voulant un consensus, pense que le consensus est possible et si nous révisons la loi, nous serons en train de dire la même chose et c'est une bonne chose. Quant à l'alliance éventuelle, l'alliance concerne les forces politiques qui ont une décision du moment venu quand il faut aller aux élections. Ça, c'est une question qui sera vue plus tard. Je dis toutes les forces qui peuvent avoir une même vision et que le peuple peut mettre ensemble quand il fera son choix. Et nous voulons que ce choix soit respecté grâce à la vérité des urnes, grâce à une série dépolitisée, grâce, si vous voulez, à une loi qui elle aussi favorise cette dépolitisation. Non au glissement, et comme nous l'avons dit, non à la fraude électorale. Merci. Nayebi ke lingala mpe ezali eza koevolue. Nga nazali peut-être age moko na bino te, mais lingala oyo ya ngai, ya biso bana Kisasa, nayebi na bino ke naza mongala, parce que ngai nakoli na bangala. Soki otali bacamarade na ngai, bamongo mingi, ok, bacamarade bami intime. Alors soki oyebi lingala te, soki oyebi monoko wana te, kende kotuna, tuna. Ntango babongo balobaka ke bolole soki lisano esili, ya kosala nini? Aza kocontinue. Moto wana aza nani? Bino, ndeko na ngai, soki bolingi polémique ya buzoba, botika polémique oyo ezali lingala. Oyebi ke motu wana aza de mauvaise foi. Ntango aye koloba ke tomarche le 17, mpona komona ke azalaki de mauvaise foi, liboso ntango arépondre, alobi ke moyen atika biso totambola eza te mpona Covid. Oyebi ke dans l'entretemps awutaki kotika bamanifestation ebele ya baninga ya UDPS, asalisi, atiki mpe basala baméga concert na ndenge oyebi yango. Mpo na biso, au lieu aprendre acte, alors même que régime ya lelo ezali régime conformément à la constitution ya information et non pas ya autorisation, biso osengaki ete autorise biso batambola po baloba baboyi politisation ya CENI, baboyi fraude oyo ezali bakobongisa mpo basalela yango na 2023 lokola 2018. Lamuka na peuple congolais baboyi glissement. Au lieu aprendre acte mpe atika biso totambola, aencadre, alobi non, Covid. Na nsima tosali lisusu, toexplike ye likambo wana. Au lieu arépondre par écrit, abengi bana baresponsable na biso na bao wana mosusu ya baparti mosusu mpe basengaki mokolo yango kaka mpo batia désordre. Alobi yango verbalement: to nasengi bino le 17. Yaki mauvaise volonté na ndenge boyebi ke azali kolukaka baprécaution, plutôt baprétexte po aboyela biso kotambola. Yango biso olobi lokola mibeko ya leta epesi biso ndingisa ke bokoki kondima mobeko to instruction mokonzi apesi na ndenge illégal te. Mpe toyebaki ke biso bana Lamuka na population oyo eza kolanda biso dans sa grande majorité, toali bato ya violence te. Soki tozalaka bato ya violence, banda makambo ya fraude ebandaki, banda mokolo ya liboso basalaki fraude wana, toboyaki kobenga population abima libanda mpo baboma ye. Toboyaki violence. Yango tozalaka kaka kopropose voie de sortie à chaque fois. Tolingi tokutana, tolingi tokutana, toyokana mpona mbala ya nsima oyo mayei biso ya pasi ezala susu te. Tshisekedi acontinue, eza likambo te. Peuple akozwa expérience mpo amibongisa na mbala oyo eza koya. Tosengaka kaka yango. Lokwa tosengaka yango, tozalaka violent te. Bamona biso lokwa babongi, nzoka nde peuple aza boye. Bolole eyelinga mpe lisusu eza lingala. Bamona biso lokwa babolole, bato boye. Biso tosengaka toujours tovanda esika moko mpona mboka na biso ezali na boloko. Ndenge toza kokabwana boye, bamonela biso mboka ezali na insécurité, nzala ezali, mpasi ezali. Bapaya bamonela biso, bayibaka wolo na biso, baboma biso na mboka biso moko. Toboyi to bakongole bakabwana, toboyi tribalisme po élection wana ekaboli bakongo. Toyebi yango, mais tozali bandeko. Président auti kolobaki aza mongala, aza na raison, mais ngana aza moluba. Est ce que boyebi yango? De par mes racines, nazali ibo. Mwasi na bana azali moluba, bana na bota bawuti makila nyonso mibale, bakoko na nga, mpona deja na bakoko. Mwana na nga abali Patrick Muya, boyebi, azali côté kasaïen na papa na ye azali. Karun na Katanga kote ya mama na ye. Bana oyo bango baboti bauti na moto ya Bandu na Moluba, bamosusu bauti na kote ya koko na bango esisi. Bana wana bautia bango na tribu nini? Mwana na nga mosusu abali mwasi kote oyo azali Maniema, kote oyo azali province orientale. Bana na ngai kote oyo Bandundu, bana oyo baboti baoza banani? Ese ngai nakolinga tokabwana? Toboyi kokabwana, yango toza kosenga tozala esika moko. Toza na désaccord na ndenge ya kokamba mboka. Désaccord na biso ezali politique te, ke politique na bango eza mabe, eza mabe, mais c'est pas ça le problème. Ezali divergence ya vision politique te, ezali divergence entre le bien et le mal, entre la dictature et la démocratie. Oyo eleki epesa biso mayele mpona mbala nsima. Bango balingi te, ozomona bango eloko balingi eza nini? Eza kaka tozwa lokola Vita na Imana baza kobeta match. Imana alingi bon arbitre azala neutre, mais Vita alingi non, arbitre azala motu ya Vita. Bato ya Imana basengi, bazokoka te. Président ya fédération ya football ya Kinshasa azali motu ya wapi? Ya Vita. Alingi arbitre azala kote na ye. Sikoyo bato ya Imana basengi, Imana, Bilima, bango nyonso basengi basala marche mpo barevendiquer arbitre azala neutre. Sikawa boye bato ya Vita batindi chef ya fédération, atindi bato na nzela, bi bango lokwa baye basala marche, bokende beta bango, bobwaka bango gaz. Entre bango oyo baza komarcher mpo basenga arbitre azala neutre na oyo balingi baza arbitre aza motu na bango, banani balingi violence? Biso tozali kosenga arbitre azala neutre. Tolingi CENI dépolitisée, tolingi mpe Cour constitutionnelle ezala dépolitisée, barespecter procédure ya kodésigner baresponsable. Ki marche wana mingi bozalaki kuna, mais est ce que si bomona violence ya ndenge wana? Mais est ce que bomoni bato Nzambe akende, bato wana baya babimisi mitema mabe na bango mpona kobeta baninga na bango, koboma bango? Omoni yango wana ndenge tolobi na déclaration, il faut enquête neutre ezala, parce que bato nyonso wana bazalaki wana, mingi bazali na police nationale te, bango bilamba bapolicier. Makambo tozali koyoka awa, oyo milice bakangi kuna na Kingabwa, oyo basali boye, bomoni yango wana. Bandeko na ngai, violence wana ezalaki lokola soki eloko nini, mais Nzambe aza mokolo. Merci. Je voudrais vous rafraîchir la mémoire. La préélection 2011 a été caractérisée par des marches pour auditer le serveur central. C'est moi qui conduisais les jeudis serveurs. Rappelez-vous, j'ai été tabassé ici le jeudi 24 novembre 2011, ici, 24 octobre. J'ai été tabassé et j'avais une chemise avec les termes de référence de l'audit du serveur. On allait, Jacques Chabani et moi, nous étions les têtes de pont. Il y avait les jeunes de Dongala et les autres. C'était les forces vives de la nation et nous allions et nous réclamions l'audit du serveur. Donc, vous savez ce qui s'est passé. Et nous avons, parce qu'on avait, comment dire, des assurances. Nous avions des évidences que les fichiers électoraux n'étaient pas bons. En 2006, 2005, les fichiers élaborés donnaient 25 715 000 électeurs. Et vous devez savoir que Kinshasa avait 2 900 000, comme à peu près le Bandundu, comme l'Équateur. 2 930. Mais Kinshasa avait subi l'effet du boycott, parce que le président Tshisekedi, à l'époque, avait demandé aux membres de l'UDPS de boycotter, de ne pas aller se faire enrôler. Mais curieusement, Quand il y a eu identification et enrôlement en 2011, Kinshasa a progressé, n'a progressé que de 11%. 11%. Alors que la moyenne nationale était de 25%. Nous avons dit non, il y a un problème. Nous avons organisé des colloques, des conférences, des discussions. Nous nous sommes rendus compte que tout le monde, presque à Kinshasa, avait sa carte d'électeur et qu'on voulait minimiser le poids de Kinshasa. Voilà pourquoi nous avons demandé l'audit du serveur, mais nous ne l'avons pas eu. Mais nous avons continué. Et vous savez, à la fin, nous avons dit on ne boycottera pas les élections. Et avec lesquelles Tshisekedi, nous sommes allés et nous avons gagné ces élections. Tshisekedi Etienne a gagné l'élection présidentielle, vous le savez. Alors, 2018, mêmement, on a fait l'enrôlement, 46 500 000 électeurs. Comment? Vous passez de 31 000, comment dire, en 2011 à 46 millions. Et les 31 000 déjà, vous n'arrivez pas à les justifier. Nous avons dit audit. On a fait l'audit. D'abord, nous avons remarqué que certaines provinces étaient gonflées. Et quand on fait l'audit, on extirpe 6 200 000. On nous présente un fichier audité de 40 300 000. Mais nous, nous avons compris que là-dedans, il y avait encore 10 millions de fichiers. Nous l'avons démontré et vous savez, si vous avez une bonne mémoire, qu'il y avait 16%, donc plus de 6 millions d'électeurs qui n'avaient pas d'empreinte. Vous savez, non? 100 000 mineurs, 500 000 soldats et policiers enregistrés. Si vous faites des ça, vous avez plus de 10 millions. Nous avons demandé l'audit. Ils ont fait ce qu'ils ont fait. Mais, chers journalistes, si vous ne le savez pas, et parce qu'au même moment, nous demandions que la machine à voter soit écartée. La société civile, y compris les évêques catholiques et les pasteurs protestants, nous ont dit que, écoutez, nous avons besoin des élections, allez aux élections, nous, catholiques, protestants, société civile, on va mettre des observateurs en place et ces observateurs vont nous amener des résultats. Ce que nous avons fait. Moi, c'est ma langue maternelle. Ça, c'est un. Deux, chers amis, Lamuka est ici. Vous avez déjà entendu quelqu'un d'autre réclamer Lamuka? Muzito, il peut vous le dire. Muzito peut vous le dire. Je le connais depuis combien de temps? Avant 2018, je n'avais pas rencontré Muzito. Jamais. Avant 2018. Jean-Pierre Bemba, je le connais depuis 40 ans. Jean-Pierre Bemba, c'est mon frère. Allez me poser la question. J'allais chez lui. Jean-Pierre, il faut me poser la question. Chez son père et tout ça. Quand ma maison à Binza a été incendiée, papa Bemba Saolona, paix à son âme, est venu me voir pour dire: mon fils, liboso kozonga na ndako oyo, ngai mpona ye awa. C'est mon père. Mais vous parlez de quoi? Si vous ne savez pas, botunaka bandeko na ngai. Mais Lamuka el Bandundu, ça veut dire quoi? Tala, ndeko na ngai, oyebi ke ngai, avant élection oyo, nakóma nano na province ya Bandundu te, oyebi yango. Mais nakóma na Kananga, nakóma na Mbujimayi, nakóma tous les Katanga, j'ai fait les Kivu, j'ai fait. Faut parler de tribalisme. Le premier ministre vient de vous expliquer. Soki yo oza tribaliste, olingi batindi yo mpo okotisa, otia sonzo po ekota bato, basonzolo wana ezali okota biso te. Nayebi mpe biso oyebi sonzo, mais sonzo wana ekokota biso te. Donc, ndeko na ngai, est-ce que vous avez des leçons à donner à M. Félix Tshisekedi? Bon, alors, si vous avez des leçons à lui donner, allez lui donner. Mais vous n'avez pas de leçons à me donner à moi. Parce que je suis congolais à part entière. Est-ce que bino, bato oyo bazobunda makambo ya génocide congolais, bato bazobunda makambo bandeko na biso bazoboma na Est? Bato boni awa na Congo bazobunda likambo lokola ngai? Bato boni? Nazobunda yango mpo na nini? Mpo baza Bakongolais. Bato oyo baza koloba makambo ya Kamwina Nsapu, bato baza koloba makambo ya Kamwina Nsapu, nazalaki na Kananga, bazali boni ndeko na ngai? Tala, soki ndenge balobaka, soki olie otondi te, komeka kobala te, komeka motindo te, awa oza motindo, oyokani? Merci. Plutôt Bandundu, Lamuka, Moïse. D'abord nakoyebisa yo boye, moninga, kokosana liboma te. Biso toyebi que awa tobengaki ba journaliste. Mais na ndenge ya question oyo elakisi mpenza koya journaliste te. Mais oyekoli kosala journaliste, en réalité dans la pratique oza communicateur. C'est-à-dire tu fais la communication d'un individu pour assurer sa promotion, pour persuader le grand public ou la clientèle politique pour balanda. C'est tout à fait légitime. Mais komitia lokola journaliste, soki omitie lokola journaliste, okende mosika te. Ou bien zwaka mosala ya kozala communicateur pro individu ou pro société X ou pro parti X. Ou bien soki journaliste, baoyo nyonso il faut oyeba te ndenge aye wana, moto na moto wana mwa tendance moko boye proche ya Lamuka ou proche, mais en tant que journaliste akosimpose discipline ya kozala ni ami ni ennemi de personne. Kozala journaliste akozala ni ami ni ennemi ya moto, malgré que na sa motema akozala na choix na ye en tant qu'électeur, mais na domaine na ye kozala neutre. Oyo ozala ya politique ya communication, tu n'as pas d'avenir sauf si tu choisis cette voie-là de manière transparente. Je te le dis, eya maloba mokolo epi naza koloba baprincipe, ezali volonté na ngai te. Olobi Lamuka e Bandundu, Martin Fayulu Adolphe, très bien, mais okosaki koloba te L Lamuka L Katumbi ezali L Katanga. Alors oyo eza bongo te. Nabanzi ke Katumbi soki aza candidat, akozala candidat aza na province na ye. Soki peuple elingi, bakovote ye. Martin Fayulu nanga d'abord tokozala candidat oza moko na 2023, koyeba depuis Genève candidat moko nde abimaki, azalaki mpe ya Bandundu, même si socialement parlant makila na ye ezali moto ya Bandundu, mais socialement akilwa, mais vrai kila tout caché, nga nayebi de quoi je parle. Alors yo oza koramener, même oramener na province moko, candidat président azalaka toujours na province na ye, bazalaka mpe mibale te ya même parti ou ya même coalition. Donc akokende ye moko na candidature comme ndenge tozalaki na Genève. Nazali kocommuniquer na bango direct, baza kotuna question direct na ndeko Martin Fayulu mpe na ndeko Muzito: soki lobi ndeko Félix Antoine Tshisekedi abengi bino na table mpo te bosolola lokola na dialogue, est-ce que bokokende to bokokende te, ou bokocontinue toujours kosala bamanifestation oyo boza kosala? Po tobongisa non pas likambo ya kokabola bokonzi, tobongisa likambo ya élection, loi ezala malamu, CENI ezala likolo, toboyi te, mais seulement ye en tant qu'individu akoki te koya kovandisa biso na table ya opposition. Aza na parti na ye encore, en tant que chef de l'État entre guillemets, akoka koya na esika oyo yali partisan te. Bato na ye bakoya, biso tokozala bato te, pa parti prenant, tokovanda esika moko, mwa médiateur akozala, tosolola, tocorrige très rapidement loi wana, et puis tobongisa nyonso etali baréforme institutionnelle, totia mwa structure oyo ekolandela ti ntango tokende liboso. Tolobi yango. Alobaki ozongisa, mais mama, maloba nini nalobaki oyo ya mabe? Nafingi moto te, natongi moto te, nalobi likambo ya mabe te. Toyokani? Voilà réponse na ngai. Merci mama. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de Merci na bino nyonso bolandi émission na bino bolingaka mingi, baréalité ya Kinshasa na Canal Kin. Bosabonner toujours ebele ebele na Canal Kin Télévision. Bolandi badéclaration mpe baquestion oyo bato nyonso batuni président Martin Fayulu mpe na ndeko na biso Adolphe Muzitu. Boyoki baréponse nango nyonso. Tolobaki TV eza radio te. Lelo basali le présidium de Lamuka, déclaration na bango lelo. Boyoki na déclaration bango nini balobi na makambo etalaki marche, na makambo elekaki ya bamenance, tout balobi. Bino moko bolandi yango na ndenge elongo bani. Merci na bino nyonso bolandi biso partout dans le monde. Botingama toujours na émission na bino, baréalité ya Kinshasa, na Canal Kin Télévision. Bosabonner ebele ebele. Merci, bye na bino nyonso.